Beau partager, hein, beau partager, beau partager. Nous avons besoin de maman benga na moni de l'Est Afrique veut dire na sepeli nzale sili. Beau kota beau benga to partager na nous to pesa na conseil même sous système ya ko la veuve na Congo eza ya ko changer même si to yebité avant to loba nanu to yebité sous système ya ko la veuve oh biso to yebi ba congolaise na ba congolais même sous système wana il changer to yebité bobenga nano ato sola nano bakota kaka Pacho Badika na moni grand frère Pacho Badika Pécho voilà Pécho Badika ba Pécho Badika na moni bobenga nano to sola na mwa muke bo partager même sous système a kolela bibembe na Congo échanger to système ya ko partager ma échanger to système ya ko la veuve échanger surtout toyebi te ba mama surtout bato na bingi Kinshasa naza besoin appel na bino obenga nanu bo intervenir nanu komona bosoto oyo koko mwasi ya pululu oyo tobundelaki ye oyo todefendaki ye surtout ngai Nadine oyo nzambe na ngai nadefendaki koko adecevoir biso koko adecevoir nga makasi koko décevoir koko beti mabe makasi koko décevoir peuple congolais o décevoir bato bakotaki babundilaki yo bafingaki yo oza salite koko obeti mabe obeti so mabaku bozana ata so ere nange koki voilà deya 4 minutes toleka sikoyo naye kovanda awa na constant oyo nga nasali na remarque oyo nga na remarke koko oyo aza veuve ya mwasi ya pululu veuve de fin pululu en fait na bakambu na bavideo oyo ati mwa estre ndambo eza wana avant même pululu abima na morgue balela ye na après enterrement bakunda ye biso tu toza na bamisu tozomona comportement ya mwasi ya koko eske mama oyo aza na mawa to mwasi oyo akufeli mobali mama akufeli mobali epuis na moma nini na ere nini na moma nini oyo koko apesi bato surtout kanda oyo bato badefendaki ye tolekaki koko mawa todefendaka koko mawa koko bato tu badefendaki me koko lelo alinga koma lelo youtubeuse koko alinga koma na ye manike ou koko tozo comprendre te makila ya pululu yango loko ebesaki bacomédien liboma ebesa mpe koko mpe liboma parce que koko azosala komona ndeye liboma okoko azosala ndeye komona neti liboma tobotama na Congo biso bakongo tobotama na Congo oyo toya poto na kimokolo toyebi mwasi oyo akufeli mobali ndenge ase comportaka toyebi mama oyo akufeli mobali surtout mobali oyo akufeli mwasi vo meme mama na to mwana yo ndenge ase comportaka parce que comportement ya koko oyo aza kose comporter lelo yango eza envoûtement yango koko aza ya koloka yango koko babebisi ye mutu yango koko bon selon ngai Nadine selon nga komona koko na baexplication to apesaki biso pululu akufaki na makambo aza koréagir sikoyo c'est comme si Coco a caché quelque chose. C'est comme si Coco a expliqué biso na famille à Pululu bien te liwa ya Pululu. Parce que quand Congo on connaît dans monde on sous-développé, on va s'attendre à analyser autopsie à Pululu ezate. Parce que comme on a monté au cas Coco, quand jour on va na kufaka. Coco bacha micro à lobby, bacha Coco micro à cette interview. Et puis na moni même pas bisika Coco à leli. Nga na moni Coco à leli te. Nga na moni naka ba interview à Coco. Nga pena Nadine, Elisabeth, o changer photo. Muloko, Elisabeth, na moni changer photo na bosa nyo chance kute ba ja kombo na. Selon nga Nadine na moni bisika Coco a leli pululu te. Coco a nga pulula kufa po ko sa ba buzz na ye à la con. Parce que Coco a se comporté comment yo mwasi okufeli mobali. Premier jour, OK, c'est bon. Même émotion, na moni to monita neti nga mona nga émotion ya Coco te. Na moni Coco na émotion te na elongi na ye. Na moni ta Coco na ma ya misu te. Coco bana tika ba émission, ba tie micro à l'interview, ba tie micro à lobby, na moni
mutu akufa na kutu na bakoko yango na bakomete bawaka ndenge moko na koko na baactrice comédien oyo tokondanaki bazaka ndenge moko koma yo mobali nao azi na kati ya morgue abandaki bamission pululu na kati ya morgue epuis kaka le même jour baki kotika pululu le même jour batiki pululu na mabele le même jour koko azwi micro abandi kosala barando na ye le même jour koko akangi biloko na ye azongi epa na bango yango na tuna question oyo est-ce bibembe merci beaucoup Gabriel Bombo merci beaucoup ma chérie merci maman na toyebi ke soki mwasi akufeli mobali avandaka nanu na mabele avandaka nanu na se soit une semaine soit 2 semaines nayebi te soki elele ya Congo échange to batie lo ya sika soki mobali no akufi kanga biloko na okende yango koko yango basukoli ye to basukoli koko te koko basukoli to basukoli te nayebi te mutu na yo edoki ngai namoni neti koko wana neti pululu akufaki likolo ya koko ngai namoni pululu akufaki bazalaki na feti na koko bandaki kosala feti siko molimo ya pululu temaki akosi biso nde pululu akufelaki yango noko kobeta koko amo kosala baretro baémission kome mobali no apasuki bata mama kalunga pululu kuta apasuki même pas nase mabele ya mosusu mo ya Congo peut-être pululu abebi même pas mais botala koko akomosala na ye rando na basi ya pululu yo mama pululu akufai na maboko na yo ata motema ya mawa wana ozala nango osangisa bana ya basi mosusu basangana bayebake oyo bayaya na ngai oyo baleki na ngai koko préféré na osala na o rando na basi ya pululu bobandi mabe makasi franchement obandi pululu azalaki vivant koko osalaki na orando te na bambanda na yo tomona meme pa yo koko oyo tobana so yo pe te mwasi ya nganga oyo chouchou na kwele oyebi koko bien teke oyebi bien ke pe mwasi ya nganga teke oyebi ma chérie chouchou na kwele teke oyebi parce que koko ozalaki vivant soki pululu azalaki vivant koko asalaki nango asalaki rando te na basi ya pululu tomonaki te koko osala rando na basi ya pululu na bakango ya pululu tomonaki te soti koko okomona oyo youtubes osaka no bemission ka manike peut-être soti 10 000 € soki 10 000 $, mama olive ne bapesi yo ebeli so liboma okomi bisalasala osala rando bato babengaka mpona comprendre te bamonaka teke naza na live to naza na live nazoyeba te bomonaka to bomonaka te grave label vedi namoni oyo nzala na nga mpenza esili na sepeli koko akosa so base à la con oyo mwasa ndenge nini mobali akufi ata so mobali na yo te mobali akufi na maboko na yo mobali akufeli yo na kati ya chambre so mpe akili koko na yo toyebi te sope pululu ngai namoni neti pululu wana akufaki likolo ya koko parce que neti koko neti molimo na yo esi bateki yango c'est vrai ozalaki mwasa nganga c'est vrai ozalaki mwasa nganga soki liwa pululu yo koko oyebi yango ce n'est pas normal ce n'est pas normal ye mwasa libala okangi biloko ka jour bakolaki pululu ozunga kona basukoli yo te basambeli yo te sikoyo nayebi ke soki mobali akufi bakangaka ndako bakangaka chambre babokilo baye wana basali prière soti prière parce que ya suki osuka eza bakala bakutine omo basala ata prière ata ya mokie bakoti na chambre babimisi biloko ya pululu apres batiki na ndako na bana sikoyo okangi biloko okangi bana ozongi epana sikoyo vedi bakosukela bango yo te akati na awa ata pananu pesho koko akati danse na bito ozaka nde ancien danseuse koko yaye mwasa pululu ozaka ancienne danseuse toni nango oyo danse mowei sikoyo alingaki bacomédien baza suna mawa koleka yo koko alingaki bacomédien baza na mawa koleka ye moko kolo mobali ke balei mobali na nga bien te baye kutu na morgue te bamwani te surtout ye moko osali kutu bese no la con okati danse na ngo banoire mwasi akufi mobali afandaka na mabele okufi kutu camarade na kutu ka camarade no akufi me moto aopike bakrise aoboka mabe me yo mobali na yo akufi yo likolo parce que koko yo ozalaki na aire ya fete na mobali na yo koko pululu akufeli yo ozalaki na fete na kati ya chambre
o ba crise o asubaki asalaki boye koko yema lokuta il faut famille ya pululu batema ya koko aba ça va me explication bien ce qui pululu akufaki maladie ni so akufaki na moment nini eza normal te oza libomo ya mutu na koko oza mayele te mobali na akufi memi pa obandi babuse oyo osala no rendre bambanda banango mpe basi babala na bango mpe misu baza na bango na bangola misu baza na bapointe noire misu baza na babrazzaville misu baza na bavi na bango yo so na aire oyo na moment oyo mobali akoti na nsima mabele ongo osala siko orando na yo tuna manike nde moto amanike edoka likolo ya kombo ya babe na monoko botuna na manike koko omoni manike te koko otala manike te na mo otala manike te ozotala exemple tala ya mwasi ababia te bazo traumatiser te asali mabe bazo traumatiser te bino bolinga sikoyo nini yango bino bakongo bolingaka nini asali mabe babise conseil basi koko aza bebe ye koko aza bebe basi koko conseil koko aza bebe asi soki mobali akufi mobali avanda na mabele mwasi ababi oyo alima jamal ti lelo alima jamal afingama mais asala même pas interview ata mokolo moko te alima jamal mwasi ababia alima jamal atika kuti na bana ata mokolo moko tomona alima jamal aleka sa interview asike biso ndenge nini ababi akufaka tomona yango ata mokolo moko te tomona yango te alima jamal aleka na ata mokolo moko te alima jamal afingama de toute sorte afingama na bato ya Kinshasa na bato ya Poto na bato ya Angola nani afinga alima jamal te alima jamal nani afinga jamal te alima mwasi ababia sikoyo yesko kokwana akati danse bomoni asali rando na basemeki na ye kutu bazoyokana te baza na mbutu bozomona bozotala atonga koko conseil parce koko aza bebe koko aza mokolo makasi aza bebe te asali mabe azongi ndako na botuta pululu basukoli koko te koko basukoli ye te monsieur échange monsieur botutu na kongo elongo nango toyebi te koko quel choc papa nanga soki mama nanga quel choc ezalaka bongo so osina choc osala balive osali live osali kuna émission wana toka bena toka choc ozwi mbongo okangi yo sa mama ya bana azozaki soki 300 euros même 1000 euros soki 3000 toyebi monta mbongo te peu importe mbongo ya moke oyo ozwaki sengisa bana ya pululu mama ezota mwa oyo ataka ngola ezota mwa 50 oyo ataki braza ezota mwa 30 ezalaka bongo te bakongolais même mbongo ngo koko azwi ata kimi nango asoma même pas terrain asala yango même pas eloko mais ko pulu atiki bana 10 il faut kosangisa bana wana olia asangisa bana wana ya kosala na ye rando na bamama ya bana wana eputa bana ya koko baza mikie koleka kutu bana ya basi tu 5 bavandaki wana baza baleki bana koko mosi na kose comporter bongo bo baki azalaki na choc quel choc papa nanga quel choc teke choc yango ebebi teke mawa yango mpe ebebi choc ebebi kongo ata bisikila bato bamona yango eza mabe bilunga bocamoufle yango bokarese yango bopesa ezalaki na choki quel traumatisé azalaki traumatisé ya nini ya choc ya lwa pululu yango esali liboma asaka badirect baémission ntango midi pokwa yango nde traumatisation yango nde choc yango aza nango yango wana eya choc te eza buzoba makambo oyo esala bato fo eteyaka bato mosusu ifo eteyaka biso bamama ifo eteyaka biso makambo tomona oyo eza normal te basaka na mobali na yo akufi osaka na liwa na ye boye papa ya bana na yo abotisi yo bana akufi aza lisusu te yo ndimi na yo olekaka osaka bemission kilikili orepondaka basi mosusu basi ya koko ongosala no théâtre ongosala no maboke mama azalaka motema monene mama asangisaka bana mama fo osangisa bana fo ozala motema monene mobali nanga akufi atikaki bana ese koko abaki pulo aza na bana 10 emso ayebaki yango te emso ayebaki te alo osupuke pulo aza bana 10 lukoto oyo batala bana yango 10 bakombo na bango baage na bango baozonga ozota contact na bamama bana wana boati na relation bien bosololaka bosangisa bana yo ndimi na yo sikoyo bango kuna 5 basali soki la team de pululu soki la team de pululu otali koto yo moko eza normal te il faut tochange bacomportement ya biso bamama il faut tokola okoko azosala eza normal te bakoki jamais kokaresa yango jamais
baokaresa yango te koko aza moke te koko aza mokolo aza mwa moke te koko aza mwa moke te aza na 11 ans te ayebiki mobali na akufi basukolaka mowe basukolaka veuve baotya ye caméra ayebi te ke bato baotali baofinga ye ata émission asali bafingami trop eza normal te mama asangisaka bana epuis fo vana nano mabele vana na mabele nano franchement bafo compte bofinga bato awa te pardon s'il vous plaît liyanga moto moko pardon s'il te plaît tika ofinga bato awa vraiment tika albert na ngina oyo nga pululu nakopesa mutu gazi te nga batikeli nakopesa mutu gazi parce que pululu atikeli nga gazi quel gaz pululu atikeli asalaka maboki asalaka théâtre yango gazi atikeli pa pululu yango wana est ce que mutu aza choqué mutu aza traumatisé akoki kose comporte oka neti ye koko aza kose comporte bongo bake o aza traumatisé azalaki na choc quel choc teke pululu atikeli gazi asalaka na ye théâtre ya komi na ye pululu te. Bonjour Yadjo. Bonjour Yaya. Quel choc. Maman za muto sangisaka bana. Papa akei bana batikali pe batikali bana 10 na ba pays différents. Il faut osangisa bana. Osangisi bana ya Angola, osangisi bana soki ya Congo, osangisi bana soki ya Pointe Noire. Siko ba kokende bongo oya Angola bakei, oya Pointe Noire bazongi, oya Congo bakei. Bobenga na soki un jour bakutana balingani babalani. Soki un jour baboti bana pululu bakoi parce que koko ekosa no rando na basi ya pululu wana 5 osa no rando na bango parce que pululu atikeli o gaz sikoyo bolingi kosangisa bana te koko bana bakokende bangola ya pointe na bakei sikoyo soki un jour na kimokolo bakutani bazwi babalani balingani basali inceste bokosuka wa bokoloba nini koko mosa pululu tofingi bakomede balingani te bakomede mitana mbe sikoyo yombe numéro 1 motana mabe eza nde yo koko numéro 1 motana mabe eyavana yo koko parce que bafale bacomédien bakutu na mawakutu makasi bazwi kaka je na yo moko koko bacomédien bazwi kaka rythme ya koko azalaki na ye normal à l'aise batie miko alobi yango mpo bacomédien basala émission kilikili eza normal te. Allô? Oui, allô, maman. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir. D'accord, maman. Le moment cassé, ma chérie. Ok, naina lubabeli keza vraiment passé. Ofa libanda mboka mo makambo ezo lekana kati ya mboka ezo esa vraiment passé en tant que congolais. Nga soki na bengi c'est parce que na yebi pululu très bien. Je dois tant ya kofanda esika moko parce que na Brazzavilloise kofanda ya Brazza tolia esika moko mais tant na yoka ki nouvelle wana qui vraiment choqué. Alors, comment na mwasi oyo okufeli mobali olekaka baémission oteni bapropos oyo atenaki wana eza vraiment propre te eza bien te koko aza mokolo aza mwana moko ya mokie te oyo aza na expérience te oyo okufeli mobali mpo bayebi so makambo nini fosala po non aza mokolo ayebi makambo wana nyonso mponi kopesa baninga pasi boye vraiment okomi kosala barando na basi ya pululu mais pour na nini vraiment en tant qu'intellectuel vraiment bazoloba oyo ezaki émotion nini moto so aza na kati émotion makambo alobaka mso ayeba yango te mais ye makambo azoloba e ayebi yango très bien epuis aza koassume yango aza koassume makambo azoloba po ayebi batikeli gaz ya nini akoki koteni vraiment bapropos ya bongo eza mpasi mpona bacongolais na moni ye ndenge aza na akili ya susia pululu te mso asepeli me asedébarake na pululu omoni asepeli ndenge basedébarake na pululu mpe banongo bacharge ya pululu ekomaki tro minene aza na eloko te na miti aza naza ya kosepela orke badébarake na pululu comme ça continue vie na ye eza propre te pululu aloba tiki zibana so ozalaki mama mwa malamu alingaka loba problème eza te atiki zibana boye atosengisa bana bafanda ataka bana wana oyo mso onéglige lobi tanti lolo akosalisa ye soki lelo afanda bango bien apesi bango éducation ya bien lolo mpe bakosalisa ye eza te kaka bana mo bakosalisa yo alors bakongo soki kozala naïf
botika koanchete yo boencourage te totelemele asali mabe totelemele comme ça bazwa mayele ata mutu mosusu akoyela nsima akosala yango te botika koencourage émotion ani ye naaki makoko moto aki na émotion non moto akufa na mbeti ofane mpe kaka bega ofoo minoko ozoloba bato mosusu eza ye ere wana si azopike bakrize oyo eza vie te okupela mobali no likolo ya mbeti na yo somo wana etoni elongo ya otoni donc atandi ne pas azoloba mpe tre baza koexplike très bien wana aki na émotion te moto wana émotion jamais akofa liboso te ezofungola mbuma misu oloba kalme bo moto wana émotion toyebaka moto wana émotion bokomona kaka na misu bobi azokoka me oka kutu koloba vraiment eza vraiment pasi eza vraiment pasi kotala chi komenaki moto ya bato ebele yo mwato ya koimili wana eza immigration oza koimelie mowei te mobali akufi même pas une heure de temps même pas jour moko eleki ozwi ofai na micro ba mikolo me ayoka soni vraiment ayoka soni aza mikolo epi biso toza baafricain mwasi akufi mobali afandaka na se kutu ebalone kutu kamera eleka devoi ye jesali ye moko banye kobenga bakameramen yango baya bafilme lopaske na gaz ayakisa gaz yango batikeye mais c'est pas bien ya eza gentil te yo mwasi ekufeli ozwi bisaka yo wana oke na kati ya ndako nao mpo okeni okekanga bela bilo mosu olongwalonga bilo mosusu mpo ntango bato baya bamona eloko miyebisa ngai eza mpasi mpone alukelo ya nzambe aluka nao basukola alukelo ya nzambe abatela mbangani afanda nie mpo nalandi basi nyonso to apulu balobi wana moto alobi mabe aza te moto afingi moto aza te bayaki vraiment bien na motema malamu bango nyonso tuku bayolela shiko eske oyakta biso engamna na gaz zwa gaz yango batala wana gaz ya bisuma ya libabe ya botutu wana gaz te ye bayebi ye mpo tika ye gaz donc voilà depuis États-Unis na ngana contribuer ka yango wana. Merci beaucoup ma chérie banda Canada merci États-Unis. Coco babi aza émotionnel avec na choc wapi choc parce que les gars ça ka théâtre na boki moto aza na choc moto aza na traumatisé aopike ba crise namoni mai ya miso ya koko te namoni kaka baexplication ya koko chiko azalaki boye chiko tomoni kaka baexplication ndenge koko akufelaki na chambre ndenge chiko asubaki ese asubaki ya solo tomonaki ngai namoni koko yo pululu akufaki likolo ya nzoto na yo namoni pululu akufaki likolo ya nzoto na yo soki obomi vérité soki motu na yo edoki okraki ekomi bosa baémission kilikili bamakango échange basangisaka bana koko ozala mokolo makasi oza mokolo meme ya shiko koko oza mokolo ya pululu yo koko te allo bonsoir maman Nadine, vous allez bien? Oui ma chérie naza bien Nelly quand elle a intervenu par rapport à Coco ceux qui bicotaient cette dame en le voyant comme ça, son tel qu'elle l'omine, et donc ça directement mon thème. Comment une personne, nga elekelinga, au coup, bakundi moba eno dimanche, lundi au salle l'émission. Non là, la kunda ko yala linga non là la té. Grave. Nga la kufa ni mobali, même beto mobali la kufa qui passe par ko zoye, nga la zone pas na ndako na kena la. Donc on a mis même pas 2 minutes. Comment se fait-il à cause de motema makasi avani na kiti azosala émission pour expliquer pour avoir un ban et la fille au bon ça une soi-disant émission tendresse elle était la première personne ya kotanga bana nyonso ya shi sans que bato bayeba ye mutabimisa ki tous les bana disent ya shiko oui elle est aussi la première personne à kosala na émission pour démentir bana wala est-ce que c'est normal bana basangisaka bango nga naza fruit ya divorce nayebi mpasi ya bokwama na maboko ya mwasi ya papa mpo naotala elongi na ye naomona directement image ya mwasi ya papa biso ki motema mabe bana baza bainnocent na bainnocente bayebi eloko te bango mpe te bato bandima na babotama na bamama wana mosusu
azwa bana wana asangisa bango uniquement mpo bayeba na bandeko na bango ya okozala pe te lelo liwe elaka te ta lilo nde baliwe ekomozwa bato ya lela ye na shikoti ndenge babenge shikoti shiko alali alamuki te comme tel ye mpe okolala mpe lobi alamuki te estce liwe mobali nete ye te bana wana yo ozokanga bango okomisi mama olive azwa lokwa bana oyo ka yo oyo boti bonokano baolo baza na bana liboso ana bana liboso wana ka bana shiko nde moto bakomi donc azwi bana lokola marchandise atekela ngo mama olive aza motema mabe en le voyant comme ça aza motema mabe amwasi malamu te soki azalaki mama malamu angaka azwa bana wana azwi na bana na ye basali meme foto oyo eko banolakisa bana na ye tata baya na bino oyo azalaka na lubumbashi oyo azalaka na point noir oyo azalaka na angola comme la fille ya angola elle est plus sage que elle kotala boye ye aza mokolo ya fille wana angola en regardant seulement comme ça omonake non aza mokolo ya fille wana angola mais la fille elle fléchit très bien par rapport à elle comment tu peux dire que batikeli nga gaz ntango iparete banda kosala théâtre natikala oyeba ye te kaka na liwa chiko nde moto bishiko atikeli ye gaz na bacomédien na biso bayeba basi ya kobala wana nzamba libisa chiko esa akoti mabele azalaki projet mosana mokolo ne wana aza bondo we moto akala akata deja libale wana moto akala ti je pense si bakufi mpe na basusi ya mwa mwasi ana akokufa omoni baréaction na si on était en Europe enquête nga ezala ya makasi comment oyo okufeli mobali okeko obanda directement kosala bémission na poto baosalene déjà baenquête bayeba comment se fait-il okozala na courage ya koloba ya kobina eteko tant que mobali no alali wana yo otala cercle mobali nanga moto alali wana yo obina eteko. C'est vraiment regrettable. Azwa temps avanda aluka babokilo na ye asenga pardon. C'est tout ce que j'allais dire. Aluka mo asenga babokilo ne pardon asangisa bana bana na msusu bazonga zo. Merci beaucoup maman. Natika baninga msusu place. Merci maman. La question moko. Botutu na Congo soki botutu so mutu akufe mobali ezalaka soki elongwa esila botutu wana na Congo ezalaka te esila parce que koko bamisu eza ebele parce que koko azalaka mwasi ya nganga koko pululu bamesele baprofesi ke mwasi wana aza malheur ya vie ya pululu baémission eza wana na YouTube bino basaint Thomas boka mama na bino ozwi yango wapi eza kuna na YouTube bamisele shi wa prophétie plusieurs fois que Coco a porte malheur à vie na ye. D'accord? Ba prophétie mususu peut-être soit prophétie mususu to kanga ba prophétie mususu. Coco za mwasi mabe. Coco za mwasi mabe. Naza choqué na dessus deux na kasi na côte là qui a fait que mwasi soki salité na deux na côte la même pas yo. Oza mutana ki bon mama te. Ozina mutema ki bon mama te Coco. Moi, c'est un petit bon maman. A sangisaka bana. Balinga baye pa lelisa la mobali na bango so papa so ya bana na bango yo mosa rendre na bango omi sala bibina bina biloba loba na mota parce que moko oleli même pas Coco so yi Chico leli Chico mbisikani maman Olivi tenga bana obosko ba miso batela bango tenga bana no mibale bongo ko le 8 wana batela bango totela kaka de na yo. Maman Olivi ata moi terrain pona bana obosko bana obaki 8 bongo 8 baninga maman Olivi ata bango tata bana yo Coco congolais ba mama nanga motema nini o tozala ngo na motema nini zeka soka sa moka kufi moi sa akoma makasi soka sa moka kufi moi sa alingi bana mususu wana te c'était pareil avec moi si papa Wemba c'était pareil kaka boye moi ça Wemba zima na photo ndaku atie kuna liboso ya nini ya katafa kaka boye koto so Coco koto yeo batikelinga gaz yoko sango sala tête sala groupe théâtral o atikelo gaz
nakofula motu te yango kofula bato nakofula motu te koko motu ekutu mwasi ya pululu ofula mako kutu te soko gaz o pululu apesi oyo atikeli wana siko ofula siko nani oya kutu mwasi ya pululu koko ofulama te siko gaz o pululu atikeli mpo ofula yango nani koko eza mawa mwasi ya pululu eza mwasi soko mpo otanga ye nayebi te. Arrêtez avec ma émission Kili. Parce que tout, au social du débat, Coco, Chico, Faki Boye, à côté de la chambre, à l'aller limoine, à Subisco, oh, tu es pourquoi, mon bel la sama belle, yango ma aussi la mitema. Basuko liote, ota mwana bo tutu ya pulu na nzoto, okangi biloko, ozongi ndaku na biso, basuko liote, ça a un sens. Okoti pe na chambre wana, bilamba Chico, na kati kuna ezali, badra, ezakuna, babi, nyonso tu na kati chambre wana Chico, siko ba, oke na ndaku wana, bo tutu wana basuko liote, même pas prière. C'est que yo koko, on a qui na relation bien tête, na ba belle famille na yo. C'est que yo koko, on a qui na relation bien tête, na mama ya pululu, on a qui na relation bien tête, na ba ndeko ya pululu yo koko. Oza mwasi mabe. Comment yo ti mataka parce que na tele mission ya leka pululu. Basali discussion. Eh ba oti ba toki antérieurement ba zongi, moi ça pululu alobi ke koko alobi azongi pa na bango, et pas na ye. Ba yebi se non, vala on a se ko zonga sima. Basala mbutu émission na YouTube ezala leka pululu ngo zo sike na YouTube. Adia zonga le même jour qu'on est mobile na ye. Ba fima mobile na non vala on a se ko zonga sima. Ya tombo ki azubi loko zonga ndako. Ça montre que yo koko na relation bien te na mobile na yo. On va leur faire ba susika yo mon côté koko. Comment la pululu la faire susika o avec épargner ba ki pembeni. Apa ba mbatia ça ki pembeni ceux qui a qui se délaissé ceux qui isolé. En fait koko un super koko a ba pression kili. Et normalité si vous avez votre nom à ma belle va faire une assiette nandaku même pas une semaine même pas 3 jours les mêmes jours au kangi makolo au zubisaka au zongi kuna nandaku na oko sali nandaku wana ndako kuna na pululu bosi na kino tika kinini munafuna penda kwa ngope pululu yena ndo futa ndako wana yena ndo bike ando lesa bino ando lesa siko pululu ngo siko akufa siko mbango zongi kuna ko luka nina ndako kwa pululu kuna o tika kinini nakata ndako wana oke mbango kuna koko o mosa ndenge ni vraiment mbo maki aza traumatisé azaki nde choc wana choc abosa nzela ndako te akati etoko akati soki eteko yango mpe ezaka mpeka choc kaka mama asangisaka bana epi bana koko baza mike na repete yango bana koko baza mike bana baninga baza mikolo soki un jour bakutani babalani baboti parce oyo ya braza akozonga oyo ya Pointe Nord akokende oyo ya Ngola akokende soki un jour koko to yokufi to baninga bakufi so bana bakutani un jour babali bosali sikoyo inceste bon ko bolingo sansa bana te parce que koko okoma na o YouTubeuse okoma na o star internet osaka no ba interview tala moninga lima Jamal ti lelo soki 5 soki 3 ans yango alekaka même pas 21 pour na babia ti lelo toza explication ya alima Jamal te ti lelo aza mutu te azina munoko te ayebi koloba te ayebi koloba koko toza mosa ndenge nini koti na YouTube tala bakomate nde ofingami oza na botutu oza normal te otanga na botuta pulu na nzoto nayebi so mpenza neti okebi na ndako mpo okoya na ndako mpe okoti mpe na mbetu olala na kiti olala na mbetu wana na pululu ese matela yango ochange bataka wana pululu wana ole so mosila kaka na mbetu wana kaka na dra wana kaka na chambre wana ozongi mpe na bana na yango inde parce que mbongo mama Olivi apesaki mbongo yango osala yango commerce malonga te koko mbongo wana okimi na yango mbongo osala mpa epa na bino kuna mbongo yango osala mama Olivi osala yango même pas commerce malonga ekobuti ka na mois d'avril na mbongo wana esila nango na mois d'avril mbongo oyo bato to asila tilango na miso boye mbongo wana ekenda yango mosika te na famille ya pululu na famille na bino na bakonnaissance ya pululu babike mama Olivi atikeli yo mbongo estce mbongo abongo ekende mosika estce mbongo abongo eko avance na commerce ese mbongo bongo ko multiplier yango koko oza mosa ndenge nini yango koko mbaya so mona ke muta ko feli mobali oza mona te mbaya so ko loka koko je répète bien koko akufi na maya pululu na nzoto na ye bale ko sala fête na pululu teme ka leki akosi monde entier akosi famille ya pululu akosi na biso yango na esali retour
et comme c'est ba mission kili comme c'est bina kili ngana bino video ni ovini koko leli ngana bino apaka ya des missions o ya sali video ni ndeza kuna YouTube o koko leli pululu video ni to moni video te o koko leli pululu to moni video ta moko te o koko leli pululu ezati apaka ba interview ya sali bato. Quelle explication? Et puis on expliquer du début à la fin, même pas ma miso. On expliquer bien clair et net. Est-ce que tu veux qu'il na kiti? Est-ce que tu na chambre? Est-ce que la mouki na sabutu? Est-ce que mon a lelaki? Est-ce que quoi pour la subaki? On expliquer chaque détail. Attends, moi stop, moi ya misu mama te kate koloba mingi te. Yo te tel lango yo te. Batilo miko, allez to leka bande explication. Batilo miko mama, siko ndenge ni mama koko. Est-ce que pululu obani onyate explication tina suka. O expliquer bato à l'aise. O kasa nini ke ba bato na maboko na gaz wa tiko pa pour le lo gaz pour ofula baninga te. O kasa ni to lobela te, pe o sa nan ba lobela te koko. To ba carré parce que osina ma oza vevite oza ndoki oza sase oza demona wa mwasi mabe obi la mobilité to mobile oza bocho bano de est-ce que bana yo moko kolela bango to neti mwana ndeko na kufu kolela to mwana moko kufu ko leta mwana yo papa ya bana na sama belé papa ya bana na sama belé apasuki te abebi te yo koko ni osabe mission kili ozongi ndako na bino ba mama ngana bino baka mususu oba koko komi ba koko ba biso ba oeklera pe biso parce que basi belé parce na comportement boy mobile na ya kufi basi mususu ba ye afimbani na ye afimbani mbali kuna bembe mama ya mwana liboso ye to ya mwana 4 ye yo mo sana omosa no zuwa ozaki zuwa mbala ki vivo saki zuwa mbala sema biso apika ka zuwa sibo wela ni bozo wela bembe bozo wela ni koko bozo wela nini Chiko na wasake na est-ce que tu vas ninga pe moi à l'aise moi mbongo zui ata au moins 30 ata mutangola za moi mbongo ozo mo mutuka muta point no réseau ta moi mbongo ya kano ce kano rapide muta kishasa za moi mbongo pona moi ce qui Jessica so moi mira yote koko etali yote oza misala mabe oza normal te koko oza penza envoûté oza misala mabe Chantal Lebola mama paradis mutu mabe on a problème mutu koko famille la fois tela batela openza bien oko bang se mbembe so balinga parce que na botuta pour nous autres na yo o bang se mbembe oko tula te koko oko tula mama na ngai koko oko tula so mbala kufa tiki bana il faut ko sangisa bana ba mama na ngai ndo sa kufi to sangisa ka bana ça sert à rien Mombala qui vivant, on a qui na bambana bolo bala raté. Mombala kufi, on continue ka bongo zuwa na zuwa rando na rando. Photo sangisa ka bana so mbala so bazate, même so baza vivant, il faut sangisa bana. Bana on ba ko lingana. Eza inceste, eza abomination. Liko qui bombanda à la con. Il faut ba ko sangisa ka bana mutasa kufi. Est-ce que pour lui mais tete yo moko te ba kokoli wa pour lui o lela na mbeto moko bo leki na ye bo taki na ye TV atelemi aka matina mbeto yo peza koko yo mona conteste na yo moko ete obanga ta ko banga te mama obanga ta ko banga te mobali nanga papa na ngai abelte mutu passe fièvre ta keka boyo yo moko ete yo même pas somo wana ba mama il faut to te ya ma moto mabe futaka nango eloko moko te moko kwa sali boyo akogani eloko moko te to ya kina mbongo ngo sila nango moto mabe mara moto nulle part oyini bana mobali na yo ko abuti yo na rien so na fisco bana bambana ya polo ba ki ba un jour ba bongi ba ko ba joueur ba ko ba docteur batali ba archive o etre le ba YouTube boy est-ce que osunga ba leki na bango est-ce que osunga bana ya koko kimte mabe efutaka te tosangisa bana mombala za vivant to za vivant te il faut tosangisa ka bana na biso parce que bako bana un jour bakobotama franchement eza mawa eza soni koko asule batu tout na kata poto même na Congo kuna apesi batu nyonso tu kanda mwasi mokolo bongo mwasi ya nganga osatu babeza la con
mobali na sama belé apanzani même pas yo lekani na yo obeta na eteko osaka no barando na bémission bato bato ba micro bango bato ba vue na YouTube na bango koko bato etali bango te o ba chroniqueur o ba etali bango te bango bato ba vue ba chaîne na bango yo ni somo oza komi fingisa makoko bato ba finga nde yo ba finga bakolo chaîne te koko bakolo chaîne na bato ba vue na bango bazo baboni na bango soki yo ni moto ofingama oza mwasa ndenge nini koko na ngai oza mwasa ndenge nini misu makasi boye oza mongala koko oza misu makasi onde mongala moko boye kaka boye kaka yeye na yeye kaka yeke misu makasi oveva ndenge nini opovla veve ya ndenge nini oveva modele nini misu makasi boye ata mawa eza te ata mo expression wana elongi ya figure ya mawa eza te misu makasi misu kwa moyibi lokwa yini moto olende pululu yango omwasa ndenge nini boye boye pe te koko il faut changer tika bémission c'est avec les bémission c'est les faits tika bémission c'est ekoki pululu asakei basi bazonga bangola bazonga bapointe bazonga babrazzaville babe bavi na bango koko fondi otika nde émission kata bémission osala wana ezo apportele yo rien du tout bato balingaki yo bato babayo mbala moko bato babayo mbala moko ya koko oloka boye koko ozonga boye koko tolembi tobaye koko tika bémission tout osolobaki oana gaz ok c'est bon gaz yango bato pa pululu tila biso sikoyo maboke tila biso groupe théâtral pululu loko na gaz ya pululu yo koko tila biso groupe théâtral ya pululu ojoa parce que na gaz ya pululu koko ta manike na moto doka okomi manike de koko okomi manike de na internet bienvenue na monde ya YouTube bienvenue na monde ya internet okolingi kotika video te ongo kotika bémission te bémission kilikili bienvenue koko bienvenue ta bémission eza mawa eza pasi bamama bandeko na nga basi bato mosusu baza mpe bakotalanga to bakotalanga nsima boza mibali bakota bana libanda baza na Congo baa na poto baa na Angola ifo tosangisaka bana rando ya ebemba asa kufa na ye moyo asa kufi na ye aza na ye mpe te mso mpo osobala okona mobali mosusu mobali mpasa kabona na mwasi mosusu me ondimi osala rando osala yango ennemi ya mwasi moko boye bosi okabwana kala Allô? Bonjour. Bonjour. Bonsoir, Bisika Bozali. D'accord. Maman Nadine, naza na life déjà, hein? Oui, oza life ma chérie. Ok. Naina loba mwa moke mpona ndeko na biso wana koko nakita na volume pardon. D'accord. Naloba nanu mpona koko. Pululu bakundi dimanche. Ye koko aleki kosala émission lundi ti lelo ndenge tozoloba boye koko azo continue kosala ba émission. C'est que aza mwasi oyo azelaki liwa ya mobali na ye alors parce que mangala moko azoloba onga na kofula bango te. Mama Nadine koko aza mosenzi ozomona parce que alengeli caméra tant tumbala liboso na ye aleka na ba médias comme ça parce que c'est son homme qui passait devant les caméras ozomona parce que ayebi valeur ya matanga te ozomona ayebi valeur ya matanga te eza na comment on appelle ça eza na ba swahili bangala baluba banini baza na bamakambo na bango soki mwasi akufi to mobali akufi bafandaka na se ozomona balobi teke alata pili me balobi nde afanda na se alela mobali na ye na calme nyonso me ye kamera nyonso koya alobi
nga boy caméra nyonso koya alobi et ce qui est grave azowanga na bana ya pululu po bana basi oyo nyonso balekaki wana mutu na mutu abimisi mwana na ye ozomona ye nde atikalaki na pululu donc aza na droit et devoir ya koaccepte bana wana parce que baza makila ya pululu mama ozomona baza makila na ye ozomona parce que déjà un mowe asi akufi na ye eloko nini bakosalana na zuwa wana azwa bana wana akutanisa bango ataki baza bandeko ozomona parce nga natalaki baémission oyo ya basi ya bapululu wana bamisusu basi bakoma na bango basi ya bamabala mais ye nde moto azalaki na pululu mama na di ozo comprendre donc c'est une femme vraiment c'est une mosenzi aza mosenzi mpo na nga ozomona aza mosenzi parce que ayebi valeur ya mobali na ye te to ayebaki valeur ya mobali na ye te ozomona ena minute oyo tozoloba aza epa babokilo te asi ake deja epa na bango donc azelaki liwa ya mobali na ye nde asala bascandale nyonso wana ozomona ifo babilo mosusu tolobaka yango vraiment baninga nde kuta théâtre baleki balobi pardon baninga ya mobali na ye baleki balobi ifo asika makambo azosala makambo alakisi bango kuna na nini na morgue ozomona là où on était parti enterrer pululu ozo comprendre parce que bamaloba mosusu azalaki koloba motu moko ta koya kolobela ngai eloko parce que mobali boye mama nadine babiloko mosusu ifo totalaka biso bato ozomona mobali akufi yo mwana mwasi pourko oza agite ere nyonso caméra eye olobi mbongo nga nazwaki boye te famille ya boye tina babelle sere na yo bosani na bango mpo na mbongo soki mama olive asalaki mbongo wana ya matanga eza matanga mpo na pululu ozo comprendre soki aza mpe na droit ya kozwa mpe mbongo ndambo oui mais c'est pas obligé ya koleka oyo banda koloba nga nde mona atikali na charge boye na boye mais non c'est pas ça nga mpo na nga mwana mwasi na soka koyoka baémission na biso il faut afanda kimia il faut afanda vraiment kimia azala calme mutu akobimisa na place na ye aza te mpo bana basi wana basi bamibalela na bango baréponse na bango yango wana ozomona basi bamibalela na bango mais oui baza basi ya mabala mais bana nde baza na problème ozo comprendre bana nde mpo bakutana mais ye alingi te mama na dina alobi ye pululu kaka ye abotana pululu kaka bana mibale wana ozomona mais pululu ye moko ayebi ke no atiki bana nanu mpe te lisolo mosusu ta mosusu ekoya ta mosusu pululu atiki nanu 10 wana te ta mosusu mpe misusu bakoya ozomona likambo ezali wana likambo yango ezali wana mama na di fo tosatana na makambo ebele ta mosusu misusu mpe bakoya misusu ta mosusu abotaki mpe na basi misusu ya poto awa toyebi wapi ta mosusu abotaki lisusu kuna na Brazzaville toyebi wapi babisika nyonso pululu aza kokende kotambola en tout cas mpo na nga yango naka nde eloko na nga naloba natikeli bandeko na nga mosusu ya basi oyo base senti vraiment irresponsabilité ya koko natikeli bango place vraiment merci beaucoup. Merci maman, merci. Voilà, on est presque dans 50 minutes, c'est bon. Voilà, ezaki analyse na nga sala un petit pour na koko la façon à se comporter bien. Moi ça libala veuve mbala kufelo likola so likola ndio suna kata chambre jamais. Soki botutu so pe libabe so pe koloka mais si koko ngaza mongala mais ça za colonie parce que comme miss makasa koko eza anormal. Miss makasa koko eza anormal. Onde koloka onde za ya koloka ndamta mutu sa malamu te. Atiki bana 10 s'il vous plaît 10. Bobota pe ba comédien bobota bana 10. Soki 38 avec nangwana bana 10. Et na 10. Tu vois koko po sa sabana so tuwana o sa kinga koko baskelinga gaz. Mais bana ba olingana bana ba olingana ba ko botana ba ko botisana. Bana 10 eza awa bana 10 eza awa. On a braza on a cola gauche on a droite bana 10. Mais so ba sanganité so ba sangisi bango te ba ko lingana. Ba olingana bango facilement. Boye bana ndenge nini
Coco, zo contact ya maman oya Brazzaville, zo contact ya maman oya Angola. Au fait le bengi maman Angola parce que moi ça va déconner. Ah, bah ça rende bon. Au lieu ça le rendre mon ça profine déjà on sait qu'on a ça on l'a connaît souté. Au lieu ça la rendre, nous va contact ya baninga, ou bien ya baninga, ou pas ça bango bana a fait appel vidéo ma WhatsApp ba mon na kata ko mona parce que o Angola ba ko zonga. Boye soutien ni souté, même so à ta famille, est-ce que Coco ce que lui concerne ça parce qu'il a fait 1 milliard, aux 8 milliards par maman Olivier Lembe, c'est que vino e bongi. Yango tu vas dire tout pembeni. Tu vas tout pembeni, parce que tu vas milliard maman Olivier, parce que moi on est que nous Coco. Moi on est que nulle part. Moi on est que nulle part maman Olivier. Tu au cas tu ça bien très ba kilo na, est-ce que bana wana lelo. Tu as aussi problème. Parce que besoin de quoi pour lulu. Parce que ça côté ka bien té, na ba ta théâtre. Pour passer ba baye yo Coco. Oza ça bien té na bata théâtre, oza ça bien té na bande kwa pululu, oza ça bien té na babasi ya pululu ali. Parce que ce pas là le problème. Na ko telemela yo Coco. Parce que appelle bata maboke, si maman livre la après lombongo, après son mbongo pona pululu. Si maman livre après son mbongo na Coco, ça pona pululu. Soki pululu te yo Coco za mbongo wana te. C'est que mbongo eza ndambo ya famille ya pululu, ndambo ya basi mususu ya baboti na pululu, ndambo pe ya yo parce que za ba mi ba. Eza mbongo na yo te Coco. Eza mbongo na yo te, eza mbongo ya bana ya pululu. Na muke ya yo, na muke ya famille ya pululu. Comment ça mbongo ya yo par rapport à quoi? Hein Coco? Ko motema ni ba kongo bazala, ko motema nini? Parce que ça pululu za likangu na yo mbo to ba parce que abala pe yo pété. Abala pe yo pété. Ceux qui moi 5 000, ceux qui moi 10 000. Maintenant pour lui, moi 3. Bah ça pour lui, on me dit à moi 1000. Autre que moi ceux qui 7 000, ceux qui moi 6 000. Eh, on te retourne à mingi, Coco. Et normalité, ils ont bon, on a Coco. Si moi, si maman lui fait bon à bimi, si voilà, bah soso, bah Thompson, et après le Coco. Et qui pour la cocotte? Et qui pour la pouloulou? Et parce que, et qui pour la pouloulou, na pouloulou, na famille à pouloulou. Babala ote Coco, babala ote, oza misu makasi, bangala kutu bakosa. Eza normal te? Oh là là! Franchement, au comportement ni à moi, c'est mon temps ma béboye. Mon temps ma casse, on va libanga. Babese le honnête, libanga, le makasi, c'est li kofi kabo. On temps ma bé. Na pour lui, pas choni, ça pour lui, ba choni le koba Coco. Voilà quel choix la peine, ça peut pas ma boke yango. Voilà choni. Ah, what tata mo sa pululu. Coco tata mo sa pululu Coco. O mayele te. Ba shoni wa pululu, o bina star soki vedette mo bo beli mo makasi mo gaza makasi mo londa kinango. Ba shoka ba Coco ana shoka ba Coco. Ah, pululu pe. Ah. N'importe quoi. Allô maman, ne out na kata nanga déjà. Allô. Allô. Oui. Na participer ka foko finga moi so bien. Foko finga e bien kuna zozo ma numéro ni kuna zozo ezo lekate na sombele ke penga tedi pona finga ya vrak. Azando ki na basa pululu basa mabepe ka ye. Mota mabe na basa pululu nyonso balakisi ezaka ye. Aza mama mukolo azoluka ka pona bana ye bote pululu bana kitoko na bana niso bisi bana kitoko nyonso bali bimisi na ya mabe ya ye. Yaya mukolo akala ajemena saya mona mwako akenda ko s'intégrer kota pululu aluki vi partout azuite azolela mama Olivi lupango kwata bana na ye ya normal te koko za kindo baladi chef ba enveloppe na bazu ba pesa te ba kopesa mama na pululu po mama pululu pa tikana na ba charge ya pululu. Ben oui. Mama ya pululu po tikana ba charge ya pululu. Pourquoi luka bandirane mama na za mukolo mwa ko sala vi pa luka ko sala vi te pa lesa bana pulu so ba pesi na ona ko chasa ke makala liboso pa ngo te ka pa luka bana fufu koko na pulu ko ka sa même une semaine mabela se comporter boy bongo so ka sala ta ina ne 2 mois o ataka ba 2 mois to ko ka pona makamu susu eza bien te ba artiste ba sa elo kwanti ba so mbongo amba ko pesa mama pululu po azana reconnaissance na nyoso ba sali azo manquer bon ba respect eza na sens que n'importe quoi. D'accord ma chérie, merci beaucoup. Yeah. Merci maman.
comportement nango boye vraiment comportement nango ti mama oliba ayaki bongo aki mpona yo koko ti mama oliba alingwaki na ndako na ye aye na enveloppe atindi bathomson basoso atinaki mpona yo koko oyo mosi ndoki boye nde nini oyo ndoki yango ozaka nde ya butu mais ekoma ndoki ya moi ya misi makasi ya pwasa boye oyeki ndoki ya pwasa mwasi ndoki assassin mboko esila noka lobilobi soki 10 000 soki 5 000 soki 8 000 esila noka lobilobi yana so ozwi mbonga pululu ese pululu yango basala ata pierre tombala toyebi te koko ozwi mbonga pululu wana okimi nango ese ya pululu basala ata pierre tombala ese mobali na yo koto batiki basotaki batiki ye na kitsuka ya kuma soki ya kitsuka ya nini kuma ya simitiango ya simitiango basi bafungola so batiki na kitsuka ya simitiare wana ese basala ata pierre tombala je ne pense pas à Pierre Tombala. Parce que là, bon, ça, on même pas Pierre Tombala. Hein? Allô? Allô? Oui. Bonsoir. Bonsoir, papa. Je peux participer? Bien sûr que oui. D'accord. J'allais dire quoi, moi? J'allais juste te donner un conseil. Hein. Je suis pas pour Coco ni pour quelqu'un d'autre. Ce que j'ai remarqué dans la communauté, en fait, j'ai remarqué dans la sujet et Bélé toujours agir par émotion, en fait. Toujours agir par émotion des fois. Maintenant, moi, Sima, la sujet à mon oncle a dit sur la Belgique, en fait. Déjà, les lots, moi, la petite personne parle, la zone est moi, je donne conseil. Au moins, pour nous dire, il faut vraiment qu'on ait un émotion, c'est poser, qu'on y ait tous les partis, en fait, lobby, après, qu'on juge. Dans la communauté, j'ai remarqué, il y a trop de précipitations. Les Camerounais peignaient déjà à Kaboul. Batouba basé fondé Péniel, Batouba Baké Nékoulous, après, plus tard, tant où certaines réalités Yobima, c'est là qu'on a compris, ah, c'était pas comme ça. Batébé Bassé pardon. Donc, beaucoup d'analyses, j'ai remarqué Nadine, en fait, Batbo qui est trop, en fait. Moi, j'ai l'impression que je donne conseil. Si les Camerounais, tu mets l'imai, tu tikina le bakanda, tu nyo, qui n'a pas, après, tu comment juger. Mambo Coco, il y a des choses, moi, j'ai condamné. Moi, par exemple, je l'ai dit aujourd'hui. Là, moi, si je suis pas là, peu importe mon écoute, c'est moi qui n'ai pas mon temps, pas mes parents. Mes parents ont fait leur vie, en fait. Maman. Et moi, si tu as coupé les pouloulous, peu importe, n'est-ce que en Angola, la tali. C'est-à-dire, je ne sais pas qui est au coco, si on est deux ans en abouillé, mon bal dans la moitié, ça me dans en Angola, ou qui dans la ville, on regarde dans la moitié, mais moi, si n'a eu mon bal dans la moitié, sous la king. Soit disons, il évité, mais pas si moi, on a pris ma bande dans mon corps. Quelque part, vous voyez pas que non, c'est pas bien, en fait. Attends, papa, merci. C'est bien, alors, on va bien. On veut que l'obé. Merci. Siko, loka pula kufaki na maboko na ye. Mama ya bana na ye. Voda ki bana mibale. C'est que bana wana, ba ki na droite, ba ya matanga wana, soki bana wana 1 euro o koko azu wana. Ba ki na droite ya 1 centime parce que alaki mo sa pulu ndako. Non, on a raison. Bana, moi, franchement, dans ma camo, dans l'ongola, bana, baza, justement, les lobes vont subir ma camo, ma papa ou ma maman, dans mon basalaki. Et bana, baza, innocent. Et j'ai remarqué comment nous, les Africains, nous préparons des fois mariage, mais on ne prépare pas après les mariages. Quand on veut se marier, on prépare la cérémonie, on prépare après les mariages. Or, les balles, les bandes cassées après. Les balles, les années, les balles, nous, on ne prépare pas après. Parce que la relation vite fait, babalani, basali makambo, basamoni, babalani, sans pour autant préparer futur abana. Keba maman pour keba kekoko, en fait. Ils n'ont rien préparé, ils ont préparé, bah, on y en sort. Si comme on parle à les lombas, n'en a pas subir. Donc, moi, je condamne, et dans la famille pour l'eau, et dans la coco, bah, moi, tous, ils sont fautifs. N'a pas Congolais, nous tous, les Congolais, nous tous. Au moins, il a dit, qu'on a un problème, on a tout préparé après mariage, tout préparé après la bisouté, tout le monde a qu'à le présent. Bah, aussi, bah, Brazzaville, bah, vraiment, est-ce qu'ils ont réfléchi à un moment donné? Mon bal, il te boutane à la moitié, nous, on a quelle relation, on n'a jamais dit, bah, toi, il devait quand même préparer ça, que non, voilà, tout le monde est Johnny à l'idée, à tant à Koufi, malgré que non, tous, par exemple, on a été, mais moi, si, elle a eu des problèmes avec ses enfants. Pourquoi Johnny a salaki, et l'eau, quelque part, en pleine matin, tout le monde, il va rentrer les botaki. Et ça, t'as pas la bisoté, ma camoine, la bisoté, noir.
Et après, là, les téléma, moi, je l'ai dit clairement, moi, personnellement, dans le manga, c'est dans la matanga, je préfère pleurer tout seul, là, se concentrer, là, subir. Dans l'ingati, je me suis vanda, tourner la matanga, là, Louis, ça, j'aime pas, j'aime subir, en fait, la carte, il a plus de temps de réfléchir. Et après, Moutou na Moutou, avant, moi, ce que je conseille peut-être dans le milieu d'Abisso, on juge beaucoup des affaires, tout fin, après, à un moment donné, tant où vrai vérité, allez, tout commencer à pardon, machin, de gauche à droite. Ce qu'on doit faire, nous, dans la communauté, il faut bien préparer l'après-mariage. Et après, nous, surtout dans la star d'Abisso. La préparer. Et tout ça, ils ont du mal à s'organiser, en fait. Après, tant que comme premier lieu, c'est comme Mototel. Mototel sont en mais avec le prix que vous gagnez, essayez de vous organiser quand même. Ça vous évitera peut-être un jour après l'issonion sonore dans la communauté car ça nous évitera peut-être après et là comme moi brisque vous avez dit moi je suis là la préparons toujours dans tout dans la banco bima pour j'ai des enfants. Qu'est-ce qui est antique là-bas parce qu'on sait jamais à quelle heure quelle organisation je ferai quoi et j'ai déjà dit que non à mes proches ngalo se nazate muke nanga bana nanga maman bango muto gérer mbongo na bango bana ali asani na ebi ke ba mama na bango parce qu'on n'a pas vu tout le monde a été battu délai la famille ba bana parce que limsa papa c'est que moi je pose une chose parce que moi c'est là yo ozana yo za bana libanda c'est le contrat avec Coco pour la bana 8 libanda à part 2 à Coco c'est ça le problème après moi ce que je fais hein moi organisation nanga na théorie mambo est à capacité c'est comme les bissotés ne font pas. Mais tant que comme la bissotte, c'est un peu différent. Vous comprenez? Mon amour, la survie à Bananaï. Tout le monde sincère. Papa, mon tassin, c'est un bana, ou à bouti de gauche à droite et tout ça, mais ça, bana est pour eux. Mais bana, on a, au concours à la main, on a la prisma pour y aller. Papa, c'est un sabbat. Mais c'est un sabbat, maman. Papa, c'est un sabbat. Papa, c'est un sabbat, où il y a bouti na bassignon sur les bana. Papa, c'est un sabbat. Moi, si un dako, ça, mon thème, malamu, non, mais ça veut dire, na sens nini omoni so na mwasi na ndako tobuti na mwasi na ndako mwasi wana bana na ye bana libanda baza bana auzana kuna na bolingo na bango mais bien sûr baza ya yete maintenant papa so na buti na basi bébé ça veut dire basi wana nyoso baza yanga quand je suis vivant c'est moi je dois préparer après ngai donc aussi ka charge à côté zaka wana répondre à question ngai oza congolais yango très bien papa ebele abota même bana libanda mwasi na ndako ayebi yango te il faut mwasi na ndako adécouvrir yango ye moko atika mwasi na Angola afin mwasi na Congo il faut mwasi na ndako adécouvrir yango ye moko wana première de deux atika bana quelque part il faut mwasi na bato il faut mwasi papa ye bosko bana kuna benga ta bango te papa ye siko bona na yango oyebi yango bien papa oui David siko omoni lo na oloba neti so koma pananga par exemple, moi je vis une sous-famille récomposée, mais je prépare en fait. Mais dit que moi, c'est un maman bano na butana, il faut que nga sagement que mobile. Mais que non, après même si moi c'est un kulinga bana ou na butina basi mususu, mais ça sera différent. Quand je suis vivant, j'essaie de préparer moi dans mon pas maman naï, j'essaie quand même de mettre de l'ordre. You peut-être moi mon kebo, celui on a zati. Au fait moi maman c'est très très important quand même. Pour nous la coufi brisquement. Pour nous la coufi brisquement. La coufi brisquement, allez battu batimi, boyebo, sous pourquoi là qui prêtait pour la future à Bananaï, s'attendait peut-être, Banani Bako la Boko la Bango. Je prends pas soin à Coco. Dans le bas, c'était à Pouloulou. Tant que nous avons vivant, nous avons décidé quand même d'organiser ma campagne. Tout cas, avec un temps, il fallait la vivant, à régimer, Banani, au sommet à Coco. Pouloulou, paix à son âme, mais je crois que non, il a un peu mal organisé sa vie. Au monde, dans qui vivant, si il essayait quand même bon Coco, l'objet n'a pas été bana boy, Coco, il y a même bana baoya, a moi relation et tout ça entre Coco, na bana ni bazali, bana parce qu'il y a moyen de vivre na Coco. À part moi c'est Angola, parce qu'il a monté à lui-même pour nous le fait. Vous avez moi c'est Angola, au bout de la Braza, vous avez tout na Coco nanda. Il y a mon à Nikoti en fait. Maintenant, tu n'es pas là, tu as des ordres. On a vivant là, si la vie est ton de dire la vérité. Il y a beaucoup de nabi à Sangisa Banana, il faut que Banana, Nazarana, ti Bazama Kila Nanga, Bazama Kila Bana Oyo. Tu vois, on a dit, tu organises déjà, parce que bah, si on connaît, on peut beau dire, on peut